bandeko balandi ya emission na bino to kundola kaka ideologie to zala nango pwete ya kosala bino kaka bo sepela ngonga nyonso bandeko to yelu susu na promotion moko ya kosakana te na ndeka na lobaka beta sete et to bolanzete to mire to libaya makambu esimba to zali kaka na commune ya nsele na quartier kaka kindobo pembe ni kaka ya mozole ya papa na biso titi Tshisekedi okomi wana ozu moto inde okomi sur le terrain na 15 minutes ya pamba ayi oza mobimba awa batie 20 sur 20 na bango prix promotionnel moko ya kosakana te na $500 ya pamba ayi $500 ya pamba na kotia credit na benga $500 ya pamba toko panzango na boîte tomela mais awa $500 ozu 20 sur 20 na yo na mikoloko ya oza mobimba otiki bakoko na yo nesika na bango yanga ye esika na nga moko ezala musika te ndeko kobuka na te yaka na lombangu ozwa esika na yo yo mutu mpe olukaka esika ya mayi kaka nesika wana mayi ezali olingo somba lupangu no na $500 ekitati na mayi 20 sur 20 okozwa na simano kaka mayi ya kitoko mbisi kutu koloba te yenga ye nga mutu nalingana kutonga ata ndako ya bangulu mpona bokola bango esika yangoyo papa mama kobuka na te nzela eza kitoko inde tina kati ya lupangu na yo okobenga nga papa lupangu ndenge nini te parce que na $500 ya pamba na komi na lupangu ndeko na nga esika nyonso tu ozali na poto bisika nyonso tu ozolanda ngai benga biso na lumbangu ozwa esika na yo balobi awa ti 2023-2025 mama ekokoma bisika ya kovanda baimeuble kotongama makambo ekosalema ya minene nzela ya munene ezali wana tozali na bino kaka tembe na tembe biso nde wana lupangu yango oyo 20 sur 20 tozali na $500 ozwi me boyoka consigne na pesi bino ndeko na nga promotion oyo ezosala kaka une semaine ya pamba ebongo ba parcelle batyekaka 10 parcelle ya pamba prix promotionnel bongo soki une semaine ekoki bakati promotion na bango bazongisi lupango na bango na prix oyo ezalaki liboso welisa yenga ye nawelisango na lombangu mpo na boyi nanga kozanga na boyi nanga kotika bana na ngai kaka na se ya nzete na boyi nanga bandeko na nga bazanga esika kovanda sombela bandeko no esika sombela bana no esika ndeko na ngai yo mutu olingaka kutu kobokola banyama mabata basoso bangulu bantaba olingi osala maziba esika yangoyo mayi ya lukukuma te nake na lumbangu nasomba esika na nga okotuna biso toza na komini nini ai toza kaka na komini ya nsele tala kutu bandako nini ezotongama pembeni bandako ezotongama toza na komini ya nsele tozali wana ai na kartie kaka kindobo 15 minutes ya pamba na komini esika na ngai moto ekotaka bato makolo bakomaka mutuka ekomaka makambo nyonso tu ezalaka kitoko mpe elengi somba esika na yo yangoyo gombe ebandaka ndenge nini njile ebandaka ndenge nini limete ebandaka ndenge nini ebandaka kaka nini matiti me lelo yango wana eza mobimba awa tozali toujours na kopela minde ezopela se kopela awa benga biso na $500 oza mobimba nazwa esika na nga sa lukukuma yaya naye kosomba bopesa nga toleka